mikolo ebele ozomona na église te olingi koya te nayebi te pourquoi yango nalekaki namona yo epuis tozwa mwa temps ya kosolola Pasteur naza nanga naza mwa makambo ebele na osala yango ezopermettre te vana ya église makambo ebele wana ebosamisi yo nzambe bible elobi qui peut nous séparer de l'amour du Christ et donc mon côté Paul azoloba atangi makambo ebele atangi kufa atangi malade kozanga ekoki te koséparer biso de l'amour du Christ nayebi te nanga tosola mwa lisolo moka moke ma soeur papa no ba parce que na bana ok na bana ba prière à propos ya ba prière bible ezoloba losambo ya lisanga eza malamu mingi bato oyo ya mokili balobi lokoni moko soki eza yango moko ekokopelisa moto te mais soki basangisi ekopelisa moto makasi nayebi te komi kosala bapriere yo moko oui papa nasala bapriere na moko ka bible wana elobi mpe ke so oza na foi na kombo na Yesu okoloba na ngomba longwa wayaka ekoya otambola likolo na serpa otambola mpe likolo na demo oyo tosambelezaka nzambe ka oyo ya biso yango likomisi yo mama prophétesse nazali ya na vision wana yo mokondo olobangaki oyo nalalaka na butulu namonaka ezaka ton oyo nzambe atia kati na nga imobanda olobango ifo nasalela ngo Paul azoloba na épître aux Romains chapitre 9 azoloba lobi l'Éternel dit à Moïse chapitre na verset 16 je fais grâce à qui je veux j'aurai compassion de qui je veux ça suki ngana oloba nozo boko nazo kendo bongisa suki dudu kolianga tembe mimi siko ngoloba nanga nini mimi ngaloba nanga nini mimi ngana zana eloko oloba na dudu te yondo mto benga yebisanga problème ezanyi bon ça va mimi comment se fait-il yo mwasi ya mutu okoma ko publier ba photo na Facebook sans autorisation nanga obalenga na konda ah bon ouais donc pour na pekisa yo tiko publier il faut na bala yo odudu okozwa pe mwasi mususu wa plaire yo somo ba photo na na publier na Facebook et les yeux to kamoy na biso ozara yo moko na vie nanga te ngana komisi nanga Facebook nde prioritaire te komeka kutu et puis au moins à partir de lelo nga nazo yebisa yo à partir de lelo komeka su ko publier photo na mono sur la Facebook te d'ailleurs ozo bloquer ngo bloquer compte wana na yebiso sur na compte na mona mimite et puis garçon so komelo nani garçon commenter photo na wana abi ma piche aza joueur abeta na Ghana abeta wapi na Ghana mimi komiti na Ghana abeta en équipe nationale ya Ghana c'est pelé par rapport à la short tout là jour à match ya Guinée équatoriale na Léopard par rapport à posta qui Léopard bien non c'est déjà du non ko kasu traumatisme té so mon traumatisé nga faut me ça na lire nanga Mimi so me ça na lire nanga té et simba té Mimi je t'en prie papa donc yo mon solana donc joueur ya Ghana au traversé combien de pays pour comme na Ghana c'est un problème té dudu nga ce que nga mobile traumatisé nga té devise nanga za la bo so mon ke ba Facebook nanga c'est peut sauter copie bien nanga c'est peut to ko bona biso yaka oh Mimi Mimi na ba malembe yo lingo tcha depo kende Mimi pona lo ba malembe c'est ce qu'on dit na bioke Mimi tellement d'être gangi okwesa Mimi komeka te na bisio nga siko na moni makambo ezo sala makuna na Facebook je préfère Facebook attention ouais je suis né aller me transférer à ma tête moi je m'en tape Keba moi je m'en tape et Mimi moni Facebook comment baba monga na boyeba te en tout cas général bon puis j'en ai Ghana oui Ghana lo soit Ghana non Mimi Keba tu me prends du temps s'il te plaît j'ai beaucoup à faire pour aujourd'hui. Mimi nanga changer ko. Ghana yakawa Mimi zonga nano wa. On ko pakolo pilipika siko. Ka place ko père yo ti o pakolo c'est Mimi yo kana bisayo. Na mobali no nanko. Ro kana biso nanko. Donc on meka kutu te. C'est quoi Doudou soit ça mobile au senti yo moka de son. Non ko ka sou trouble no te Doudou. Je te jure, tu sais quoi? Biso ba fit au déambuler tellement trop. Soko zo Doudou tu me passes le temps. Bon siko linga nga ponani.
Yebisanga te lelo mono lingala oboya ngate mimi. Non, je ne savais pas que Facebook est à Mimi na mono Ah, s'il te plaît. Non. Voilà olo bana malé. Yo vimbi sanga j'ai rendez-vous na. On a beto na sentir siko. Un joueur à Léopard bazonga lelo. Makamba ça. Bisi wana te ken. Okomi sula Léopard, olongo na Ghana. Tenga na okipete. Il suffit ka eloko mo ezokotsa. Bientôt là ba mission. Boza na ba maki. Yo na mémoire na banto so meli secret. Tenali su ba viana te $5 na Pullman. Hein? Pullman? Oui. Eh, Mimi. Babando okosa biso OK so keka vers no mon na Pullman ovandi à l'aise. Tu te sens bis au moins mais comment on a changé avec ça Doudou? Tu habites où moi? J'habite Bondal. À Bondal pas comme ça Doudou. Je te jure. Non, s'il te plaît. Je vais rendez-vous avec Dieu, merci Mboka. Lelo ba sukola, lelo ba jouer avant bazonga ba sukola. Biso ba fille à Bondal, ça se passe pas comme ça. Dieu merci Babi. Mbokani. Yo na dit merci Mbokani. La pibia qui est Doudou. Tu me plais. Mimi. Ngala obengo so kende. Oh Mimi, zala na tu. Doudou ici. Non, c'est pas. Non, Mimi on la tchanga. Zala. Mimi. Yo, osoki kuna. Mimi na beto di ba. Yo, yako. Ma sœur, si seulement Dieu vous a fait grâce, si seulement Dieu a la compassion sur toi, laisse-toi guider, laisse-toi orienter. Par rapport à cette orientation, Nzambako Salangolu, Paul Azolo na épître aux Romains, na chapitre 9, na verset 16, Nzamba Zolo bana Moïse, na salaka ngolu, na nani na lingi, et na salaka mawa, na nani na lingi. Yangwa sali ngolu, ba sali mawa, kati nanga. Afongoli misala nanga, oyo, esika mona zaki na ke étouffé. Oh, vous avez étouffé? Oui. Ngolu ya Nzambe kati na yo emonana kite, siko nde bandio monana. Merci ma soeur, na retenir yo temps moulaïté, na moni o nini okomi pe o nini ozali. Tika Nzamba lola asalo bolam. Oui, allô. Oui, ma sœur. Oui, prière wana to sala ngo d'ordinaire. Zalaka en ligne. Aux États-Unis. Problème té. Ah papa na bana bazoya dans désert. Pas de problème. Nous nazo bongsa déjà ba prière ndeni to prier na bino en ligne. Tika Nzambe na lola apambola bino, a épargner bino na ba danger na kombo na Yesu. Amen. Merci ma sœur. Bravo. Merci pour notre Nzamba sala yo bolam. Amen. Ngolu na eli kolo na yo emona na susu makasi efuluka et papa na osamba ka pona ba pate na ko. Donc Nzamba linga kana bima pa na yo po afongola nga grâce nga. Amen. Nazo zwa ba dimi, nazo zwa ba offrande. Ezota mikili na donc partout. Amen. Tika Nzamba lola asalo bolam. Kasi Bible ezoloba na épître aux Corinthiens, na épître aux Galates, balobi ni les menteurs, ni les fornicateurs. Surtout tanga trop Bible na passer Zambia minui bale. Bible ne ko boma yo, Bible ne ko maki, Bible ne ko kwiso. Dans un moment où tout est à batu, pour ba bongwama, tout est à batu, ba pambwama. Donc tout est à mingi ba Bible. N'entreront dans le royaume des cieux. Que l'Éternel Dieu te bénisse. Amen. Merci. Ok, merci. Yule ni mokali ya badini na bafana. Kako tianga musana kombola ka église. Musalo pesa nganga sina koli, ali mkongo ya kobuka ngana kombola ba église mimi bongo na kena kwe na sokola ba kiti ngati. Maman, Mimi azo comprendre te. Nazala ba projet ebele oyo Mimi tant ko réaliser ngo akosepela. Mais Mimi a comment na bengi na téléphone? Rien. Na lukaye Mimi azo mona na te, mais tout le temps azo solana ba tumususu. Mais ngai Mimi azo boyo ya manga na téléphone. Chaka solaka na saranded Raquel. Zampa za dina ye.
po bino bokomo beso ko moni moto ajo so kana moto yo yebi sarandedi te Maman, Sarah Yebi ete nga na pesi rapport pas Sarah Ndedi. Raker na pesi rapport. Alobi nga na lobi na Mimi mais Mimi on dirait azoyo kate. Talasko Sarah Ndedi ayoki ete. Na bengi wo bakula walijo. Papa na brinela monka amour na bijou. Na France. Na bengi alobi nga mono sola Mimi. Abengi Mimi maboko yamba ye. Ezala kate maman. Ata yo moko. Yamona yo epa na yo maman. Muto Mimi akoyo kelezaka yo. Yamona ye maman mikano sola na Mimi parce que d'ici là ba projet na ngezo se réaliser. ya sani a solisa yo Te eza ko se réaliser. yo lobi oye pa na ngai mpo Mimi asa nini abenga kayo na bonito ayamba kayo Tozala nde tozalaki. Po na bike maman ndo linga nga mingi Mimi akoyoka. Merci. Merci maman. Ndambe na ngai. Nada maman ko simba. Tata yo bana nano nyatika nano mampara. Tika nano mampara. Vanda nano nyempe njo yo mubali oyo aya tosaka njoto na ye vanda nano nye. Kotela ngai lokolo ozokende na nganda ya diamba tese ko moni bajo pelisa ka moninga o jo lenga ba pati nyo sa njoto jo lenga mpona likaya. Boni. Oyo mama ya boti mimiti. Mais maman, ngai na lia nano mbongo na yo. eloko moko eza important maman. Mimi akoma na Facebook o bato bako salela wana. Ko pibiaka ba photo donc Mimi ko solo la Facebook tina ba Mimi ko pibie ba photo pamba na ba bar mais ngai maman Mimi ngai ola pibia ta photo na nga. Wana ngana comprendre. Ata solisi ngate mais pibia ta photo na nga. Akomata mon choix. Bébé nanga. Et ça la nini maman? Ai na to sakayo. Kasi soko moto jo saka lokola ifengonya et puis saka ngai kanda mingi. Yo na libota na ngai na yebi yote. Na ngai moko na bokula ka Felicie yoko. Oh amorosi lolingo ba yebi yote moto moko me masanga tempo bango mibale wana baza bankana na ngai soko ba meli masanga. Wana to yebi te mimi azana na mobali o ya zabo kilo na biso. Kasi yoko tia mibeko na bamo ya Mimi te. Teo ajo saka bibi, kamba bibi akingai, kamba akingai monswa. Yo monswa. Tata ngai ndengo ya kama na jota yo vaina Mimi omona kangai lokoi mboro mboto. Te maman. Bongo nino ngo profiter. Te. Ngai na mema sanga na yo. Na kanga lopango yo sa mpo na Mimi. Eza na projet. Nyoso be pose na yo kendo sa kuna. Kwa nsuko na yo ko pisa kangai rapport te. Non, moni ya sa ipibri, tika ya sa mpa balite azape na fase te. Na maman na linga ke mingi Ozadi na ye. Na linga ke mingi. A part ye musu azate. Ngai na za kuna te kasi yo na ye boza badi. Badi. Di na yo aza moninga na yo. Mpo moto soko na ano baboti na ye ba meyi molangi na yo te. Wana oza na ano di. Oyo français lobi kamaderi. Oza kamaderi, oza copinezeri. Ya do maman na somelo bien. Ngai na bo sombe ngai bien te. Bien oyo te otindi mokanda ba ya noli yo. Ye ko sa makamba. Na ko komata sikodi. Na somata bouteille. Ngai na moni yo ko za na maele te. Jambe yo na moni yo za maele te. Tema kene na ko so na yo mingi te. Jambe ngai na so raka na bato oyo moto esaka. Ngolo Yesu. Boni. Boto ngai yo kwa masa kimpa okoti na lopango batiki yo lobi te ngai na jimosi. Ngai na seka miawa mamo ya komi bokilo na ngai Mimi akomi mosi na ngai lerize te okomi te ozalaka déjà bokilo tata yo ngba te yo kampe mutanga za te yo ngba wana jambe na kwa ya koloba mabe yo ngba mama na keme na oyaka na Yesu lobi likambo talo kwa o eza sa de fête yo yaka yawe na sengi opesa kimya pesa kimya masia na sengi opesa kimya Kai, lokola te balokio. Mama ngasko elonga na balokio. Tika na pardon. Tika na ngai na loba. Oh, moto monena kiti alukio. Oh. Alukio. Dalakisa kepe kutu. Yo kaka boye. Mwana mobali oyo nani ndeko ya mwana mobali o Alemasi. Fondation Alemasi. Ndeko na ya mobali. Anyaka bala yo. Oh. Mama. Fondation Alemasi papa ale atie makambo na tout doit obite ngai moko na kosimba bo na kosala bo na ko organiser fête wana. Mwana mwasi mwana mobali wana mutema malamu. Na ko organiser ngai lokwa na fondation
Alain Massi to sakisa ngai na mosi na ngai to kosa likambo ate ekola somo fetu ade ekola somo ndeko na ngai linga ka mosantu na lingana nga mambulo ba te mama c'est papa Alain Massi azaki na posta na bala ndeko na ye ngasko mutema nangi sepele na ngona ndeko nete mama o comprendre te mutema nangi za na mutu mama na za kana genre vibo yebi makamuto la kana te mama moto akoteka bazoué akoteka ba moto Messi wa ye motateka ye motateka eloko ya Cristiano eloko ya Cristiano Ronaldo ye motateka moto wana mpeta eloko ya kotonga mwana na ngai eloko ya kotonga oyo moto wana kotonga komona ye eloko digital wana komona digital mobali kitoko mwindu mobali arandi poso ya mama ya mosantu albite mama na ya mosantu lokola fora mona kangai mama mosantu lokola ari mwindu boye ngapi lokola na ari mwindu boye ali mosantu na dingaka ye tubota bakafure ali yaya na yo lokola eloko ya Sofia polisa ye moto oya ari okipe ngai na ya monga ya Sofia ngai na meya masanga zovi posa tu miyo ka ko mama miyo ke be kitoko boye boni boye ko na posa ni belo ya kitoko yo ngai na bota yo boye yo kaka kitoko epo na zovi le ko na nango kudo na mpoto ko na yo ko na nango so ki akipena mobalo ya solo wana mama to brisera makambo te yo apelo kwa mwana mobalo mapisa kinga ya dollar wana pisa kinga apisi ngai dollar wana te ba vandurbet wana te monsieur mi banini mi bari vandurbet monsieur wana mi bari apesa kio combien 200 bila ko wana mi bari ndozo benga nini monsieur vandurbet ba mi bari wana na kusomela yo bakisi siko yo zovi elo kwa marunga te na $10 te na eloko te garantie elinga kesi la biso mwana mobali wana mema kola biloko wana mi bari wana opisa moko epa ya mokolo pango osusu wana loti ya provision usantu mama moko te na mokila ngata bota mwana na yepo mwana lingaka ndenge wana to pesa na ba promesse Jovi aza na avenir ake poto pona koluka oyo ake koluka eza pona nga donc nga na zui eza intérêt na bino poto eza facile teleki na ngai mama poto eza pasi aka mwana moke c'est que zano na souci ya mama te okosa na lobaki nazala na souci na ari pe na souci na yo te ari pe na souci mama tika na ye makambo zolo bandengo wana na mwana tika moninga na ye mokora yaka wana alati biloko ya tibazeni vi bakurata beti dini wana alati yango mamu mpe akamati eloko ya bodi ya tina nzoto otiketi keti oyo ya nkombo te moto akoli wana ekokendaki koloba nkombo wana grife wana yo eloko te mwana na ngai okoyoka mate oyo kimisa benengi wana ngai nasala yo toto Jovi abala na ngai eloko moko naokaka mpasi yo ndenge ofungwama motobo soki ayaka malade oyo te mama po ani ozala so toa na ambiance bien il faut landelaka likambo maladi na ye po opesa epasi oyo wana susi na yango te wali na susi aleki na yo te na okotele na chantier na ye wana moni lokwa ya komo ya oluka akotisa confiance na ngala famille na ko ya mbongo mama na okotele na chantier na ye wana okeko ebisa kata makoloni ana mwasa mutu na tukutana na ndona esakete na zala okipe esakete na mwasa mutu paro kipete yo balate akobala yo na nko est-ce que yo na alliance so lingo nako akobala yo oh mama libala ezala no deux personnes bandima ngata mona ndimi to bala ngana mais moto to ndimi oh bo muta botanga ndemo ana motema na ngeza evente pa na ngamo nazozela bobando kota déjà oui mbote na nga mbote Domitine Makenza na moni oza en ligne boza déjà na position ya bien yo na papa di londole pona ningi na bana mateya nanga Alice Gongate mwasa ya batola goda oui nazo banda déjà bokota déjà po déjà nazo nga koliesa bino bilia na bino molimo musantu po tozolia pe na nzoto ti tozolia na monoko fo tolia pe na molimo na ekoteya mwasi lolenge nini akovanda na mobali pe lolenge nini akovanda na mwasi na ye mwasi tosa mobali na yo
respecte babokilo na yo. Yeba kotia kimia na kati ya ndako na yo. Soki mabe ezali solola na mobali na yo. Soki mobali alobi non, nzima non ya mobali. So mobali apekisi yo likambo yoka. Bongisa ndako no kitoko. Bongisa mbetu no kitoko. Kala mingi te toningi siko to bondela. Oui. Ah, pona dimi na kotindela numéro moko boy oyo sengi pona kotindela nga dimi nanga. Ah, pona offrande kaka numéro wana na hôtel bino wana. Ozo bima na TV na bino. Yango wana nde bwana hôtel nga offrande na dimi. Bopa mama na kombo na Yesu tokanga misto bondela. Qu'est-ce qu'il y a, chef? Je ne suis pas une fille mal polie. Ouais, je sais. Alors, tu garder ma bande, tu as contrôlé la bande et puis avec beaucoup de respect. J'ai ami Mimi a. Po, na silika makasi. Na loba ki na loba na okut na tomo boy oyo o supporter te. Mais Nathalie qui est aux amobali ngana mwasi. Je peux jamais hausser ma voix devant un homme parce que tu es bilobité. Aux amwasi na yo peut-être o apé sa ko valeur nga pe il faut na zong selo valeur wana. Mon koto telemano awa to solo là. Na bi ça bien que je suis occupée. Je suis engagée. Nana mam nanga, nana mobile nanga o na lingaka. Alors nabaki na oteke yaka tokutana epa na biso. Nabaki no te yaka omona na mama nanga opesa embongo abakiswe na garantie. Oyebisa mama nanga combien yo tekaka ba joueur. O expliquer maman nanga comment yo osolola na ba Lionel Messi, yo osolola ba Cristiano, oza mutambongo ozotonga immeuble mula yo telemisi. En tout cas na lingi relation. Je ne crie pas jusque là, je suis encore là. Nazana awa nazana nous bien papa. Rectification mon santo. Na yebité. Je ne suis pas marié. Hein? Est-ce que je ne pas une femme. Être marié ou pas, et ça problème nanga. Mon bali oyo monique, moi si oyo monique préféré papa. Quand tu m'as dit tu occupé na resa kuto ozanda kumoko na mobali, oza yango no ba ozanda kwa libala. Na yebi ke mondongo tonganda kuboye. Oza mutu ya ba ambiance, au mona kambongo, j'espère que oyebi chaudron na bandal. Kota, tu na DJ David. Ayebi ça ok na nyokwa mana landa mona moso na ndenge nyonso na zwa yete mais so talebo aza mobali o moso ko boya tu veux me parler de DJ David ayebinga bien ah lo kwa ayebi yo bien non net yena so na moni na mon on dirait où est randé d'accord kenda betelo liso ayebi valeur nanga je ne suis pas une fille tu vois les gens comme DJ David ba respectanga parce que ba yebi kenga na mutu moko papa soki sanga awa na lingi nanga te na ganga na makio respect na za pauvre fille na linga na mobali nanga kaka ndenga za bongo alors plus jamais ko yake pas biso surtout quand tu cries ça va bien. Normalement, un jour, Martini, regarde. Maman Nani, c'est ma maman. Tellement que maman comprend. Moi, je peux crier même devant ma tutoie. Maman, je suis moi dans ton awa, dans un voisin d'Abino. Mais comment est-ce que nous avons linga zobo yanga? Pourquoi nous belanga tete maman tabino moko? Martini, regarde, chérie. On sent tout. Oh papa, il faut vraiment un bon médecin. À revoir Moutouna, ta tête là, la monnaie de ça le soir là. Oui, je suis fou amoureux de toi, je l'accepte. Regarde. Je suis fou amoureux de toi, c'est tout à fait normal. J'accepte. Ato vandi en Amérique, l'Europe, ato tonda bozui. Okokoka na jamais na Nzambe. Oyenda za likolo na nyonso. Alléluia.
soki ya pesa la kaba conseil tenga ina kokamwa c'est fi tena kokamwa mpo yo pe na ningo ari bu tani ni orochi sikoyo okungana na kamari moko boye akulinga kufungwa ma memoire na yete mosatu akanisi tari muona moke memoire ekofungwa mate moto amona na mama mpo yo ndenge na yebi yo soki mwana mobali wana tali ngaka yo okubukana te mpo yo yali misukalakala wali miso makasi mwana mosi akandenge wana nkasu miso makasi ate akotala fi na yepe moto amona na alobite na bara yo ali pena bambongo na ye mwana mobali moko ya kitoko mwindo ya ngoro ate kakabazuwe aye ya akotuse omona roko yo omona ke roko yo siko ye ya wa ye moto akotungisa na ndeko na yo tala ndeko na yo motema ya mabe ari na yango mpona ngai na reki na yari motema mabe mwana oyo ari na ngo ate mosatu esiko mwana oyo utaka na mokili wana abakoma nunanga aka ntoki mpo nano na mwana ya motema mabete alingi mama ne abonga na simane ete mobali wana ya kitoko ndenge wana ali pesu bokorite akotonga ndako na yebo etemi boye basante mwana mobali wana kusala te na generation ndenge ali boye bari mingi te mon sante abisi ete tu vois je suis équipé na nani na Zovi appareil ya maronga mwana nanga ali na yango te bilama maronga ali na yango te ndako oyo ndenge nafuta kwa benga mama na yote na bunda na kanale kakana saka boy yeso kaka iko tenga te ko baluka na biloko wana ko teka te mwana oyo tukufuta ndako te mwana oyo ngayo ya moke oyo ali malade wana ya peresi wana ndenge ekpesa kai wana mikolo tu mbongo ngai mama na ndo ko mona boy ya mama maronga na kanango te mwana akola taka be mabara ba boy ndeko na ngayo oyo ndako kumona oyo ndeko na bango ayaki wana afokusangira mama afokusangula motema malamu mama afalobi ndenge na mona ka mosantu kotala eboye mwana no ali mwasi kitoko ngai ndeko na ngai pe pasia kusangira akuyawa akukamwasi akubala na pesa yo be mosantu to kopere wana mosantu ayo be boye ayo kwa bedi kamba libala onga inari ekipe wana na Sophie boye siko yo yebisanga yesefi enda kosuka na mosantu wapi mboyo ndenge na yibe mwana mobali wana soki atemisi yo na njira yo kolinda ebona poya okuboya te oyoki okuboya te ata ndenge ali mosantu wana ndenge mosantu aboyi na ye yo kokene na yo kaka ngana okende sa babenga na nzela te poso na moni jeune garçon mo ya kitoko la nzela avaya benga nganga mi amiki oyo yali te bazane garçon te ya pamba tari nero koyo eroko yali mama akaberinga ibato mibale wana te vandubaki wana mibale osanto wana chance mama albi mama lokola ngaracho esiri kamata $100 ya mosusu pisa na ngarati mosusu wana osala ba provision mosusu pe na kamati na subi pe bankisi ya reki na yari ya wana sikoyo episanga basaka na mona ndenge ni nzambe pe akopesa yo basansi ya mibali mwana na ngai wana mosantu ngai na sukola mwana wana ali sasa usukola na ni mama ite usikisa ndenge nini ungu siklikambu nini yomo mwana na ba internet mama surtout photo obwaka ki oba to tsaki ngana obwaka ki photo mama menga ngamwa ete oyebani na ye wapi yolo ba nini ngapi ndeko na ngai abandi ngapi abandi musana nzamba banda ko lakise banda bo mwana to ko yeba te na ba ino yepso projet so ke simbi omara boya kiti mena anzini ngasaka sumsala te akomala msu mama fongola connexion ko ne msu bat bazoluka yo mama yemoka kokomba yemoka kolamba yemo osala tu ke wenze
mwasi nanga te ozaka ya nzambe mokolikosaka mpe boye te Nicolas yalingi te so nga na nsima mosabi te chéri ozolala bien te ozobondela chaque jour abone poko ezokota abona ndenge kombongo abone poko ezokota ndenge aza aobi na okende États-Unis obaosalela nga nini baotindela nga invitation metia mpe ngai te mena otyo ndenge nini fo nafongola onde nazofongola sikoyo kope oyo kosala po bana kobinga libana bongo États-Unis obi moyena yanga moko eza te fo na seconde nga mima au système yo kota kaka ngasko na présenter yo tona obanda ni live nanga na présenter yo oyo mama Gabriel po ye mutu azosala loposo nanga ezala kitoko ezayi nzambe asala engolu apesa ye mayele ya kosala po nini obimi chimiste ya mwasi ozosala baproduit ya mafuta ndenge eza wana soko olingi okoma munene okomi munene me eloko aye moko alinganaki na ye azala munene atika ene munene so olingi okoma moke basin donc taille nyonso oza yango mposo okoma nzambe yo oza kotala mposo inspiration ya nzambe te omoi makambo nyonso eyelaka biso na moto ezalaka biso te yaka nzambe donc nga nakoti kota mafuta yo kota loposo kota loposo so osali yango nga na oprésente soka na présente osali yango gabi esili nabwaka ye foto nde baobenga naiso appel na mutu na nga kopango wana osala ndenge nini kasi mpona mafuta ebo yo zebani ozwi bafuta moko babenga soki komo nini wana ozwi oyo babenga komo nini ozwi osangisi yango ebimisi okola neti mwa rose namonaka basala bamélange wana gambela te na gambela mwa basalelo bamélange yo kokende na gambela te mpo baotimbela yo il faut toluka bapeti basomeli yo bamafuta na boutique oye bafuta différent donc ozwi kaka mafu nini bomoni bakopale wana obomi banimero nyonso totumbi yango na ozwi bajavel bakisi ya basidi wana lataka aga olongolo osali ndeti yo moko osali bol na yo nzaleka le même bol wana te tosala boye babol ekoma kosalama ozo comprendre babol ekoma na kosalama na kokose satana na liboso na data 50 bol ozo comprendre na créer ba mafuta na créer na tili bango babilo na tiba biloko allez mélanger ka mafuta on mélanger mafuta omoni ba savon mo ba no sa ki bola ezala kaka ki bola côté ni to luka mo recherche ezando pe bapanza ezali bazando ezebele so tokiti na selemba tokiti matete tokiti yolo tokiti ngalema tous les 24 communes ekozala partout toluka kibola biso moto triangle tosalelo na tumo moto créer chasser na biso ya solo tosali ba savon ou bien tosali yango ya mai idéologie na peso parce que ngana kota wana tingana ka kota prière kota rema na lali wana en Amérique, l'Europe, atotonda bozui, tokokoka na jamais na nzambe, poyenda za likolo na nyonso. Alléluia.